Ya solo, papa Roger, makambo outi koloba ezali mpenza ndenge wana. Wana nde ezali système ya Bacongolais. Yango nalobaka ete ntango nyonso, bandeko babolingo mpe papa Roger, ngai nalobaka yango, eh? Ngai soki nake na France, mpo liboso ezalaki te, soki ntango mosusu nake na Paris, eh, ou bien nakovanda na ndako moko, oyebi oyo babengaka bandako ya poids, nazalaki komona, nayaki na moninga moko, soki nakei, okomona koyambanga moninga wana abandaki kovanda na bandako babengaka bandako ya poids. Ezalaki soki nakomi kuna, okomona ata soki naza na mbongo, motema eza kobetabeta, kobetabeta, okomona kona kosala to komona nalali na mbongo na nga, mais nakangi yango mpenza bien mpenza na loketu banini. Mais depuis nayaki kocomprendre sikoyo système de jeu ya Bacongolais, namitungisaka lisusu te. Nazalaki kaka so nake kotala moninga wana, nakoluka kaka esika livre ezali, nakoluka balivre oyo ya minene wana, oyo ezalaki neti badictionnaire. Okomona kaka na kozwa ta bambongo na ngai, ta babillet oyo ya 100 euro, 100 euro, 100 euro, soki ezalaki ata 1000 euro, na classe yango kaka bien, nakotisi yango na kati ya livre wana, nakangi wana, nayebi assurance. Donc wana ezali neti nabombi yango na coffre fort, donc moto akozwa na ye te. Okomona mpe bato baza koya na bandako yango ko baza kobeta bato, baza koleka. Mais soki osali erreur, olobi kaka obomba yango ou bien na esika moko boye, otomboli coussin ya kiti, otie yango na se, ou bien otomboli tapis, bandeko bakoleka yo yango, mpo wana neti ezali neti bampuku. On dirait soki otie mbongo na kati ya livre wana, nde bampuku yango, bampuku yango nde banani? Bato wana nde okomona solo wana ya livre bayokaka yango te. Mais soki otie na batapis, ou bien otie yango na se ya bacoussin, ou bien oke kobomba yango na se ya matelas, wana nde bakoleka yo yango sans problème. Baza bato moko on dirait bayebaka. Mais soki otieli bango yango kaka na kati ya livre, Congolais na likambo ya livre, ennemi juré. Eza Bacongolais nyonso tu te, mais Bacongolais oyo biso tomonaka oyo te balingi makambo ya kiyanke, oyo banini, oyo tomonaka neti oyo bazalaka bakote ya bachateau rouge, oyo balingi kaka loyenge, eh. Soki oza na mbongo na yo esika na ndako oyo oyebi ete bazali ebele, kokende no mosika te mpo oloba nini: "O ndeko, nazwa mbongo na ngai, nabomba ngo bien na kati ya slip, nalala nango." Ndeko, soki osali kutu bongo, okokamwa. Olamuki lobi na ntongo ko omoni mpenza slip olataki ko, mais slip ekomi na mopanzi, mbongo eza te, mpo wana ezali spécialité na bango, bakoleka yo yango. Yango na soki okei epai ya Bacongolais, omoni ete baza bato ya loyenge loyenge, zwa na yo kaka mbongo yango, tombola kaka livre malembe, luka kaka page ya kati, eh. Ozwi kaka mbongo, oclasser yango bien, tout droit, otie yango na kati. Ndeko, tina ndenge okosala baséjour na yo na epai ya bato wana, kona ndenge okozonga Allemagne pepele. Depuis mokili ebanda, pepele, depuis mokili ebanda. Mais soki osali kaka erreur oyo, natobola mwa coussin moke, nakotisa yango na kati mpo ete wana bakomona te, wana kuta otindi ete bayoka solo bien bien, bayoka solo bien bien. Babiloko, bamakambo wana oyo tozoloba, ata mpe na Angleterre, soki okei na Angleterre, esika ya bajeune garçon neti oyo tomonaka oyo bacombattant, soki omoni kaka ndako moko oyo bajeune garçon bazali, oyo surtout bamelaka badiamba, banini, soki oke kovanda wana, bayebi kaka outi na mboka moko esika mwa bambongo emonanaka. Keba, ndeko. E surtout soki ntango mosusu ko okei na Angleterre, okei neti na Angleterre wana, boke kokɔta na okei bake kotia na ndako moko, bien ofandi na ndako ya bato osika okendeki, okei kokuta oyo bacombattants baza wana, et puis okei komona bato lokola oyo ba mokrekese, ndeko, kosala na yo kutu erreur te ozwa mbongo, nabombi yango na kati ya slip oyo, nabomba yango na kati ya bondeko, bakoleka yo, bakoleka yo. Boyebi nini, bandeko? Mokolo mosusu ko moninga moko, likambo nazobeta, bato mingi bakokanisa neti mama Rosalie azali kosala jeu, mais ezali jeu te, likambo ya solo. Soki mpe botie tembe, mokolo mosusu ko na kosala tu, nabengi mpenza ya mi wana, tosoli na telefone mpe na enregistrer mongongo na ye, na kobeta kaka lisolo yango, nasali neti naza kosolola na ye mpe nabeti lisolo yango. Soki ye moko alobi na enregistre, mokolo mosusu mpe okomona nakoki kotiela ya bino yango mpe eleki na émission. Bandeko, ndeko moko telema azalaki na somo. À chaque fois soki akei kotala bacamarade na ye na Paris kuna, okomona bayambi ye na bandako ya po wana. Okaka soki amemaki mbongo, okaka mpe badokoli yango. Soki amemi kaka mbongo na ye mpe badokoli yango. Système ya kodokola na kodokola. Alors ndeko oyo akomaki na kobanga, azalaki mpe su kolinga kokende kotala bacamarade na ye wana na Paris te. Mais ekomaki na moment moko boye, camarade moko ya motema azalaki na Paris, azalaki kobala. Ifale sikoyo ndeko wana akende. Ndeko wana akei, mais ntango ekomaki na pokwa, ale esengaki sikoyo ke il faut akende kaka kolala esika ya baninga wana na ndako wana, esika babandaki koyibayiba ye. Oyebi eloko nini ndeko wana asalaki? Ndeko wana atelema, atia bambongo na silipe, alala nango. Bayiba ye, asala ndenge nyonso, bayiba ye. Mais asalaki nini? Ye akanisi akoyela bango nde technique oyo ya haut niveau ko, oyo ke bayanke ya Paris ko bakocomprendre te. Mais nzoka nde asalaki oyo ndenge balobaka, bozoba esala ngando. Bandeko, oyebi ke mwana mobali na ntango akomi, ye na motema na ye alobi: "Eh, bato, soki nasali attention te, bakoleka nga mbongo na ngai." Akei, aluki sachet, azwi mbongo na ye mpenza bien, abongisi yango bien, agumbi yango bien. Ale alekisi sachet, azwi, abaki yango. Bandeko, azwi mbongo wana, abaki yango na nsima na mataku na ye. Alobi ete evanda kaka kuna comme ça, wana nakolala bien ntina ntongo, mpo soki nakamati, natia yango na silipe, mbala liboso basi bayibanga silipe. Mais soki eza kuna na nsima, moto akozala na idée te. Hey! Nzoka nde azoyeba te ke baspécialiste wana bayebi batechnique nyonso. Ndeko azwi, ake, abaki mbongo na ye bien. Ale na butu mpe alali. Ndeko yango nde mabe, soki alali, he, ntango abandaka koronfler, ata kutu balobi bayibaka bato ko, ye ata ndenge nini, ifo boyiba ye kaka. Bandeko, eh? Azwi, abaki yango. Ale akei mpe asiekami na ye, mpo batielaki esika moko neti mwa divan, alali wana. Ekomi kaka na kati ya butu. Bandeko, ngai na bino, na nga moto naza kobeta lisolo, na moto abetelanga lisolo, eyebanaka te nani aleka ye mbongo wana. Ndeko, baye mpenza ko, bafungoli ye mataku bien. Oyebi ke baleka ye mbongo yango? Tala kaka, moto akotisaki yango kuna. Mais atuka te, atuka moto wana aza spécialiste, aza spécialiste wana mpenza ko. Namona na nga bamiyibi, nayoki na nga masolo ya bamiyibi, mais wana aza spécialiste. Alobi ko alala to moto ngai ye mpenza afungoli ye mpenza mataku na ndenge ya propre, asali yango na ndenge ya propre mpe abendi sachet wana bien. Oyebi ke mbongo ekenda? Bandeko, mbongo ekenda. Moto alali same mayeba. Oyebi ke na ntongo kaka, ntango alamuki boye, azosentir mpenza qu'on dirait mataku pepele. Ye moko amituni, alobi: "Eh, ndenge nini na kati kuna nazosentir eloko te boye? Bake nango bien ndenge nini?" Eh, bake nango mpenza ko. Oyebi ke donc motu wana abimisi mpenza sachet wana ko, abendi ye yango mpenza. Ye moko na ntongo, ntango alamuki ko, asentir mpenza ke mopepe ko ekoti, mpo ntango ye atiaki, oyebi kaka soki eloko eza kuna na nsima ko. Mais sikoyo soki eloko yango ebimi, sikoyo ye ntango alamuki na ntongo, sikoyo mopepe, sikoyo asentir mopepe na kati. Alobi: "Eh, mais nasentir eloko eza te." Na moto avandaki pembeni na bi: "O, eloko nini yango ye ozoloba osentir eloko?" Nzoka nde moto ayibaki ye asi abimaki, akendaki ntongo ntongo. Ntango moto wana akomi kosutuka: "E, tala boye, e, bayi." Oyebi ke azwaki mpenza, eyalaki 800 euro, eh. Abongisi yango bien, agumbi yango mpenza bien, donc akangi yango mpenza na sachet. Ale azwi mpenza, ale atie yango mpenza na anus na ye mpenza bien ko, akotisi yango. Ale alali bongo. Mais na butu, ntango docteur ya makambo etali moyibi, ntango alamukelaki ye, bandeko. Ndeko mobali aleli, ndeko mobali aleli ko abimisi ye yango mpenza. Donc afungoli ye mpenza mataku bien, abimisi yango mpenza ale na bopeto nyonso tu, mpe azongisi mataku na ye. Ale ye wana akei. Ezali mpasi mpe mawa. Papa Roger, napesi yo maloba. Oh, mama Rosalie, donc moto wana vraiment na lisolo uti kobeta azali spécialiste, mama Rosalie, parce que ngai papa Roger mpe nayoka na nga bamasolo ya bamiyibi, mais moto wana azali spécialiste. E, ya soloko, papa Roger aza mpenza spécialiste ko, deux fois te, deux fois te, papa Roger. Ya solo, mama Rosalie, deux fois te, kaka ndenge outi koloba, parce que moto ayiba na baposition, na bacondition ya boye, il faut ozala koyiba na kati ya nzoto ya moto mpe moto ayoki te. Moto aye kosutuka na ntongo boye, mbongo esi ekei. Il faut zala yango wana. Vraiment, bandeko ba bolingo, tozali koyebisa na bino ete soki oyebi ete ozali na mbongo na yo, ozali kokende esika ete oyebi ete bato oyo ya deux doigts to bato oyo bamesana kodokola bazali koluka te ke omimonisa mpasi oyo boyeboye, ndenge kaka mama Kozali alobi, ndenge mpe kaka nawutaki koloba, kotia yango kaka na kati na livre, kobomba kaka mbongo na kati na livre wana, nde omoni ete bakokipe kutu te, bakobanda kobeta kaka ba aller retour wana. Mais soki osali erreur, o na se ya divan, o na se ya tapis, banini wana nyonso tu bakoleka yango. Tala ndenge mama Rosalie auti kobeta lisolo. Ndeko akanisaki aleki moyibi oyo na mayele, azwi sachet, akamati, abongisi mbongo, akamati, ake kobomba yango kuna na nsima na nzoto na ye ya mobali, na ndenge ya nsima akotisi yango. Ye akanisaki ete non, akolala mpe ntongo ekotana, akorécupérer mbongo na ye sans problème. Mais ntango alali, moyibi aétudier, aétudier, aétudier mpe aye, afungoli mpe mataku na ye bien, abendi mpe sachet wana, ale esili, akei. Mais ezali mpasi mpe mawa. Je suis sûr moyibi wana tellement ayebi ete eloko wana ndenge eutaki na mataku na ye na nsima kuna, na banzi akataki kaka sachet wana mwa bien, eloko atikelaki kaka kolo mbongo sachet wana, mpo ayebi ete wana ezali eloko ekangamaki bosoto ya nsima, abwakeli ye kaka na asi na pembeni wana. Nayebi te, vraiment ezali mpasi mpe mawa. Soki lelo awa na kati na Poto na bato mosusu bakomi kobanga, même na bato balobi ete tozali bana ya mikili, mais bakomi kobanga bango na ndenge ete na likambo etali kodokola, ezali mpasi mpe mawa. Yango wana ndenge tozali koloba ete ndeko, ebongi malamu ete soki ozali awa na kati na Poto, tika bamasolo oyo ya ngai mwana Poto ya kala, banini. Et je suis sûr mwana ya Poto ya kala wana, ndenge tolobaka eke o ngai mwana Poto ya kala, o ngai boye, je suis sûr azali mpe kaka moto ayibaki mbongo wana, azali mpe kaka moto oyo ya ndenge balobaka mwana Poto ya kala, n'est-ce pas, mama Rosalie? Oui, papa Roger, aza mwana Poto ya kala koko. Oyebi ke ye moko moto abetelaki ngai lisolo, azoloba ete ntango babandi kolobaloba na ntongo wana, après moto mosusu alobi: "Ah, vraiment moto oyo makambo azosala kochanger te, makambo oyo babiloko azosala, olia asalaka yango na libanda ndenge asamesana, bato basi bayeba ye, akomi kosala yango susu ti na kati ya ndako." Mais bato basoupçonnaki kaka ezali ye, ezali ye. Mais yo moko oyebi kaka moyibi ata eyibi monoko makasi ye, monoko makasi. Papa Roger, spécialiste ya ndenge wana, ye mpenza azali moto oyo ko ayebi mpenza koyiba, ayebi koyiba. Papa Roger ayebi. Kaka ndenge olobi, mama Rosalie, spécialiste akotikala kaka spécialiste na likambo ya moyibi. Yango ete na ntango oyo, bandeko ba bolingo, toye kokɔta lisusu na lisolo kitoko oyo tozali na yango. Bandeko mingi bagangaka kaka ete tolingi Kongo, tolingi mboka, mais soki totali na kati na bapoliticien congolais to bandeko mingi oyo bagangaka gangaka libanda ya Poto oyo tolingi mboka, mboka na biso Kongo, mboka na biso, mais. Tomona nanu moto oyo atikali kolakisa bolingo te ndenge tozali komona yango epai ya bato mosusu mpo na mboka na biso Republique Democratique du Congo.